Oh, j'allais la vie n'angaï. Dans j'ai 24 ans, na kila toilette, na kila toilette, mais nazo mona ke na toilette de mais na cuisine. Dans la cuisine kuna na moni seigneur avandi, mais na alate sume ya pembe para namba ya pembe. Ba moka benga yaka. Ibita na keka na kila boso na ye, ba moko vision pe esele. Tampe na zunga na ndako pe na sambele mina sitanza bezana na vision oyo parce que comprendre te ozobenga musala yo même musala o pesa ngai te mais c'est pas que mingi ndenge ayaki ko visiter nga na tango na remse merci seigneur tika te vision na yo et salama tika pe makambo o lingo sala na vie ngai et salama oyo c'est que mkoso la ke na Londres tala ke na Londres boye parce que za kana Amerique na Londres ngo na mona zaka ngamu na Londres maintenant na fois na kata da lokora mesa na moni tata muka suya boy matela ko mona lokora da mno ya pona ngapisa watu mbote mingi mais to tena ko na mno mona pe mbote zalete ale mbana moko ay ko fana kabisa na fona na lokora mesa ale atima boko pendeka na ndena check baboko na ngai ngaso na kiti pona tata siko londo siko la banza ka kauka na tala ya sasute abungi da mais akeso wapi na tala mwage sute tala kena ndango sedame nga esa la ngai be mu musoso ngabe mais faut la yo beza eza so na musoso mwe eza so mutuso ndenge abela nga fosa ka taso okenda Londres ndenga yo moko donc ayi ko sala sanga ke nana danger te mais seigneur azaka peut-être ba seigneur les anges ba nyos to ba mona ka passe ba so mona mikakatano na mitema mikakatano la vie bisala passe makamuso to passe seigneur est capable contre la bango contre ça boba de sala ça boba ba parte ba ndako ba ka poko saba ba famina bango timu famina bomba za pe ensemble ba lingana ba sala musala ba kotsa Yesu masia mine metema na bango ba ka Yesu musala asala biso atika biso te asaka chaque fois dans tout le temps makamuso to mona ka passe mugonsu la kena na kola ko tika ba na kola bo na tika ba na kola bo na moni frère moko bo frère ngabe ngai adandenga autorité abi ngai zo saki ko pita bona mokola mais saki zo fona bato ba osaka na non saki zo bato akuna tena zo saki ona kiko tika pa bato za osaka kula alamba moko mona musabi oh non ça saki ngai merci taso na zo ko pona ke pia na pisa merci pona frère wana a frère wana tuna mona azobona atanga sute tango tanga sute da kenda na lelinga be osa sunis ka Yesu masia abi ngai ndengo na ndenga autorité penza mais c'est plus le ministère nieke ba nous pas on a passe d'école bi kaka tole ba ko buma ba ba ko buma na école ça nia ça la tout pour protéger ba mustato to ange ba la ba école tika to lo kumuna yo e salama tika te pouvoir yo ko ba to de ko te tewra ba ko ta classe de ndenge malamu na ndenge sembo na ndenge mabete ko lo nzebo na remeso yo na remeso ba muzo la sa na remeso na pouvoir yo alors ya faire ko mahasa fare merci Seigneur na kumba Yesu Masia bisa muso lakini na park parce que Amerika ba park mingi poto ba chapo to na park l'etat poto ba ba ni saka na tato komo ko na kabanga nga boy to kufana na bench moko boy ana mona ka tata mo ka fara misu pena rushi penza ana mo mo to na kata aso tam safat dino bike azana kata nina na velo ala kwe ata franga ta est-ce que mona ngo ile sa sasa mona kwe benin na zo mona na salse tena salse na mona sikoyo na moni siko na frère wana azana sane me sane na luto me bloko na kat exalté baso lia kaka azolia na sa azolia na luto me bloko ko lesalité na kompana kite alamba moko atiki biso ke fa pa moko da kitu pa mususu taka fa na kote kuna alamba moko maboko na fongole taka funa maboko na tout dromi bale wana ayotaka biso ribite ke tala otala ye taka na kuna park ka porte moko bala moko sale ke a longo na park wala to tira ko mona ete to tira parce que porte ka mongo bi balete a bunga ka de ngwana na emission sérieux danger ke news to ko sala pona biso pona ngaye bakarusi batondo sur la vie oya bazara la vérité ya Yesu Masia ti ko tla sone tema to sala musala de esengo musala esengo esengo za libela to sala mawati to ya décourager te pour je venga biso musala oh hallelujah opisa ko sala musala esa makasi musala ye tambola la komba Yesu Masia sendo sepele la komba Yesu mukomso na kata na ndako boy alamba mona daso sentir que mutena sibana ngaye nataki liputa afuli liputa ga oh tonto ya vaboy njo ya ngo tonto te asena monika asena te bebe na kupla para sala susu kuna abena ngaye ezali ngaye nga tanza bere sepeli uko tala ngaye boy penzana sepeli jambe azaterba na sepela penza njo kandena na tangwana
règle za omona règle te mikolo règle za te pe na côté passe obi ke dans 2 semaines quoi ya ndengo na 2 semaines na mona ka règle dans 2 semaines na mona panze ko malam tabandaka lèvre wana ti siko presque 20 ans le panzi passe ça soute ba règle la ko ba normal ça ka penda bien na ko ba yesu c'est ko ba c'est na se premier ba tout na passe ba règle ba mona ba règle te c'est ne ça ba mona ba règle ça ba règle mo na daga normal pelo ko mo na passe na ngote passe o linga bango o linga biso no sto mingi tanzo se pele mingi o ba ba passe ba bala ba mona passe ba bala ba cancer biso o ba ba célibataire ça bango ko ta mi te ba bango o ba ke yo za mo santo yo zali mutu mongo olinga biso mingi c'est une stage moko susu na la chambre dazo ko nettoyer dino armoire non nettoyer armoire boy ndanga chaussette mongo na chaussette ya basi seni aloko tango na mona ke sasi seni ate na mona ke mwana nga mwasi yida na mona ya mwana nga mwasi aloko te chaussette wana nchoka ne mwana nga mwasi azanga na porte à côté de ta chambre mais do azanga na mwana nga za de seigneur et seigneur touchanga ndengo wana donc taka penga chaussette wana chaussette ngo bunga tisiko mwana ngo chaussette ngote donc ce que ça n'a pas le moya et le moya pèse ya valeur bombe le wana parce que ce que pèse le ya valeur c'est très important pour la Yesu c'est très important tant dans moment on compare te pour la pèse yango mais à la longue on compare que après ça le voilà ça na tina tant zabe nous sommes au sala pour la biso que l'on nous sommes pour la biso tika to ona tout chaque fois tu vas que Seigneur o ligi biso soko pèse le loko fona bongo balamo ebunga te ta on a 2011 na Afrique pour la Congo tu au samba boy tu au samba mutu moko abima ezala ko la bina sama bele e pe songo ben ndengeni azalo boka siblo boka misabino ya sege kama azoko asimba ngai ne pas simba ngai azoko banga mwa ete na ku pembe na mama na biso na seto sabe do sabe ta do selesi pe na mole pe frère ke na azoba na porte pe na ke na porte mais la tuni bango mutu akoti awo na prière mamoni était pasteur habite moni était mambo moni habite moni mama mam Elisa prophète papa Simoki Mbango tant ça la awo na monde aso wona bata mikusu tellement mingi iso sa bimela tellement mingi donc ko banga te o sa sene ko ngo sala pura yo dula se pera mingi tata tambe e ko mona la ngai ndengwana tika te ba duso se na mona bango te ata mona yo te o ebika ke ta ko fo o kere likolo tika te mona mo santo akotla bino tika mo santo asala musala o alika sala pona bino la biso nyoso ali awa be da awa mereke menzabe to bika to kutra ko sale tika te lo sambo e continuer pour le matin lo sambo boko ko prier na ko ba Yesu Masia tika sasa bino ape bene sengo na ko ba Yesu Masia amen. Getting bored. Just stay there. I am praying. Yeah. What's the problem? Ese un mogo bozaki. Sena tilinga na park ka America una ni kusambla. Na hiyo sabla blanca za penda posa ko mela penda ya kumela mai. Da pena peso ko mela mai penza. Tana na chuko mo pesa lebla ngape ko mela mai te. Fuko mela ka mai so indako. Tana na fone ka na pena pesa ya mai penda. Abite atide ngai mo pepe ko mai ne mai na ngai. Tanga timu pepe na mo ngai na ko